Et bien là, on va Oh, charge, je vais pas ma casse. Maëlle, tu es en classe, tu es bon, tu es en classe, tu es en classe, tu es en classe, tu Katika Pesa service trader chef Katika Pesa ni tazi. Yes I. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Abonnez-vous. On a causé la l'actualité, théâtre, colorate, musique, n'a pas l'en pas, on y a qu'une salle, kobanga bangate, n'étazini mobimba, et si va valida, on y a qu'une salle, kobanga bangate, n'étazini mobimba, et si va valida, pour un mariage na yo, n'est qu'au kobanga bangate, oh. Bautingunda. Et bien là, va coller. Oh, charge, baba, ce baba, ma casse. Baba, ma casse, bautizamba. Katika Pesa télévision en Équateur. Au moins, Équateur, rate à la village. Maman, la charge, boutoua. La routine bila. La routine bila. Oh. Ah, ok, Olia. Oh, ça m'a foutu. Ah, ça m'a foutu. Ok, tu vois, ça m'a image. Katika Pesa télévision Équateur. Talabano ya mitié, bazoya na babwato. Na ajo baiba ko luka na ajinini. Babanga na maite. Talabana o. Bana mitié bazoluka babwato. Bana mitié bazoluka babwato. Mbote. Telema na noa, telema. Telema. Yosa mbula boni. Yosa mbula boni. Nazana onza. Onza. Nala isa yoko luka boni. Nga moko. Yo moko. Bobanga amaite. Boutu wapi. Boutu pamba bandobo. Boutu pamba bandobo. Ebongo yo, yosa mbula boni. Mita onandambo. Kombo na onani. Kombo na onani. Exaucé. Ah, là, là, il s'agit de la boîte. Quand il y a un mot, tu as la bise au côté.
Kayo moko. Ah, oh nini kasi. Oh da sio za nini. Ilambe sina penda mbu. Ah. Siko bobanga maite. So zinda o kene libela te. Ah. Ebongo yokuna. Yope yaka. Pusana bo. Ah. Pusana te. Yoko mbono na. Erite. Oza mbula bo. Oza mbula bo. Seta. Seta. Otanga. Oza klasi ni. Premier. Ah, sikoyo na la kisa yoko luka bwatu. Nga mwona na yoko la koluka. Yo mongo yoko la koluka. Ah, bubanga maite. Ah. Katika pesa television, bota la bano na baja ba 7 ans, 8 ans, 6 ans, ba ebi koluka. Vraiment moi de transport ya koto ya ngoyo, hein. Ah, bango a 100 boîtes mobulu, 100 boîtes vraiment. Moi, il y a un déplacement exact. Donc, il y a un luka awa, amayi, ba ekola ko luka ba botamya awa, ba koli awa. Donc, bango pena, ba boîte nini za bwende moyen de transport ya solo solo pona bango yango. Moyen de transport ya awa yango kwango nenge zabwe bozomone za manyoko manyoko uti bilanga donc baye nango awa na libongo na bango bakuzwa manyoko o balongoli yango ba poso te ba ozindisa onka na mai bongo na ba poso yosala 4 jours. Après 4 jours, nde babimisa yango. So babimisa yango balongoli ba poso o basalaka batie na ba stack. Ale ne baki ko former yango ba kwanga. O bolia na kishasa. Moni kwanga ndenge utaka. Donc kwangi bandaka boyo ebandila kwanga nde yango. Kweza la kwanga ezalaka nde manyoko. Ezalaka nde nzete ya pondu baloni na mabele. Esali tango mususu inane. Ale kwe ba manyoko ndenge zawana. Esali inane. Mbote ndeko. Mbote. Ah, na moni yo otoki, otoki makasi boye uti wapi? Uti na musala. Musala? Na moni ya kiyo ozo ya niti na pusu oyo, bo uti na ngoti wapi? Uti na moni ya akwazo moto toka mai, etoko, abilanga. Abilanga. Yeah. Awa na kune koza la distansi ya kombye de kilometre, eza musika? Ikoza la... Ce sont les belles nebis qui ont 2 km. 2 km. Si vous avez un tindi qui pousse, vous avez un tindi qui pousse, vous avez un tindi qui pousse. Un tindi qui a 4 personnes. 4 personnes. Ah. Vous avez un tindi qui a boué. Vous avez un tindi qui a boué. 4 000. La distance à 2 km, vous avez un 4 000 francs. Dans 4 000 francs, vous avez un tindi qui pousse comme un arbre. Bon, vous avez un tindi qui a boué, vous avez un tindi quand même. Kasi simba anamuka na mkato viki na kango wani. Ah. Ok. Merci. Tu sepeli mingi. Oyo, yosiko yo, awa, uzakaka mutambuka. Oyo to, uta kelke pa. Waza mutambuka, mani kwa te. Ah, kwa te, eh? Tango za mutambuka oyo te. Waza mutambuka oyo te. Ibo mbuka oyo, kumbo na wani? Kumbo na ngu, utema pembe. Bubang. Ndundu, bubang. Yabu mbangichi. Ah, Njondo. Ah, comment on a une casse? Ready. Ok, merci. Ah, maman. Oui. Monio. Te, photo te. Maman. Na monio na ba, na ba manioko na maboko. Ah, et où tu as pibou? Manioko et où tu as? Na où tu as bilanga te? Bilanga. Eh. Eh, bilanga on a à la distance à combien? Eh. Eh, ça combien? 2 kilomètres. Ah, si ko oye na ngwe bele boeze ya kolia to ya koteka. Eh, ya koteka. Ya koteka. Si ko koteka waka nenge za boe? Te, to tia kaliboso na mai. Eh. To zui, to ka koteka na bazando na biso na site. Ah. To tipe na boato,
Sikonde bo kendo teka wana. Basala nango nini? Baliaka, bamusu balamba kango lotoko. Hmm. Bamusu basala kani ngwele. Ningwala nde nini? Ningwala ngo basala kani ngwele bapopa kango boti sima okomi konika. Oniki boti osisi konika wana, ale okangina bakasa. So kangina kasa na okomi koteka. Ah, le koma lokola kwanga. Eh, okomi lokola kwanga. Ah. Bamusu balamba kapetuka. Ah. Ça va, merci maman. Oyo chaîne Nabino Katika Pesa Télévision, bazola ndo en direct aux États-Unis. Ya sala. Et awa pona kuza ba image ko eba nini ni bobika ka ne Équateur. Mboka Nabino komo na oni. Bobangi. Bobangi. Nsondo bobangi. Awa na lukolela, est-ce ko eba distance nango, eza distance ya combien de kilomètres na lukolela? Oui, wana na yeba. Ah, wana ebite. Komo no maman nani? Makola. Ah, Mama Kola. Parce que nous sommes en direct aux États-Unis. Chaîne Abino, Katika Pesa Télévision. Nous sommes en Équateur, précisément, dans le village, dans le combo de Nzondo. Nous sommes en image, nous sommes en vivant, nous sommes en train de faire. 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 Nous sommes en train de José Amukolo, Marie Jani, na pesi bango yonso tu mbote. Gina, bébé, bango yonso tu na pesi bango mbote. Kale kelo wo. Ah, OK, merci maman. Katika Pesa TV, boyebi etisser nanga ya bien bon. Yaza ba kota ba Canada ba state ye kuna partout. So bo bengi ye pona masolo ya service traiteur Katika Pesa zawana. Azape na chaîne na ya télévision Katika Pesa TV. Ba o nyoso balinga pe na balambela bango bien na ba fête ye a se déplacer. Bo mona ka service traiteur moko e bonga e tonda e soin. Kuna mibi ba zarate o ba jemo ro boete zarate. Ba prix abordable et surtout so bo bengi bo bisse de la part de site Arapachi Total Aki Sports en tout cas a retour ba prix. Pour le service traiteur, il y a fête, il y a mariage, colossal de grade académique, anniversaire. Katika Pesa Zawana, vous pouvez vous numéro de Tchewana, vous pouvez vous page de Nyorso, et puis vous abonner à la chaîne de Katika Pesa TV, vous allez décider. Voilà. Kwanga bwenini Ojo opo si se tawo la mo tande duyi o ba lo lia lo bi kwa Kwango to lia ka za ka pusher bo Ba boni a Katika Pesa Television to kiti na Equateur to sa sikoyo na Equateur na village mo wa beni Nzondo donc to kita kia wa pona ko la no ba image ya découverte Boye ba ningini ba ke Équateur misala ba salaka e awa tomoni ilenge moko ya mwasi azo sala azo nika ba poussière moko na libaya me alobi za kwanga kwanga o bino boliaka biso to liaka na Kinshasa na États-Unis na monde bo ba passe ba congolais baza misusu ta misusu ba eba tenini ba salaka kwanga nzoka ebandeli ya kwanga yango sikoyo Yaya, na moni pousser pe ko mananu bwe sala kinene ni poe banoni ka ngona na libaya le loko benga ngoni o ni kan o etanda ah etanda siko e bandari ne ni pe ko ma pousser bo e bandara ne ni pe ko ma kwanga si to liaka na nyongela kyango na tena saki na fini avo tena saki za kindeni za ka pousser bo eto za ka ne mo beti ya ko ma bo ya ka kwanga
La dupe, on a tiré, on a la nyongeli, on a tiré, on a fait et bini bo, bini quoi. Ils arrivent à quoi là? Tant que vous êtes en haut, vous êtes arrivé. Les langues. Euta nelanga sikoyo nelanga tamboya kana ngomba mako chebo bandiko konika na tena mai elendi na mai poche ezoka komele jour trois jours après trois jours so isali trois jours longwe na mai après na nyongeli kunyongela ngo nde nini na dzi nyongeli eh na dupe na sac na basse na zo amo na bani pe ko nyongela ngo na dina na tena kata sac na fini ebini kwanga o fini mama ebini kwanga siko ebongo na amo na pusha bo iko makwanga ndeni e ko maka neza bo ana udongo na tena sac na fini ebini kwanga pusha après après na zango na niki ango na kosisa onika ango na zango na niki na dimo mpenda na tia ona mot nebini kwanga na banyugo karakanga ngo nebina kwanga ah bon tuzawa tutala tinde ngo kuchango na moto bamo na penake kwanga yango ebini kwanga bo batu baliaka o nazo mo na poussière mais bana koto bomona nenge nini poussière oyo ikoma kwanga botane kwate ne basala kwanga donc biloko aboe ba image aboe bozonka na katika pesa television kiti na équateur pona ko découvrir nenge nini ba e ba to équateur to ba équatorien ba vivre ka misala basala ka bolanda ka na katika pesa television bon na monia o komisa ngo boule poussière komi boule. Si quoi, on va s'en aller. Ah, la zone, on va s'en aller. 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 Na zui yango na bandiko fungula ngo boy na niki lisusu pour la deuxième fois na niki bongo na djumo mai na sopeli likolo na bandiko ba na banotsa ngo na banokanga ngo na banotsa ba boy ah okay to mo na nengo chango na moto bana poto kwanga yango wo buluka kwanga kwanga wo bona ka kwanga na makasi e kome bino kuna bani tazini tande kwanga basala no kwanga basala ba bino ekwate bo mona ba image ya bibo zonka na chaîne bino katika pesa television to jamu to tsamu na kato jipa na kasa wo zipa na kasa pwani to zipa na kasa bo ma ekota te. Ah, so zipi kasa te mai okota na kati. Baso e ba ekote baby. E baby te meto proteja kango ka pom moto et okanga mo fini ki awa. Bongo nde siko e beli sa onoki. Ah. Okay. Tozo ngelo sim. Ah, onde ki ti na moto? Eh, uti na moto siko to bando sala ngobu. Do o ne mupenda. Eh, to benya mo mpenda. Ah. To ba mikolongula bu. To dimo ndambo apushe bu. To zango to panzi pa le dimne mo moto to bandisi ka ko fina mo boye po e dimne mo chale a moto ana ebi na bandiko ni atango disusu siko apre ko sala boye ti soke sili. Na kujuango na temu amani oya pusher o na zui mai na panze kwa kumi deja pusher na zuango na jumu amai mke na panze kumu kama amai mai na zui oyo na baki si a na oya pusher. Apo siko a sore tapo isili nde o sal suni na udzani sana huko na moto kad apo kufinano zungu si suna moto apo kuna kusaa a na kujuango na tsanga na kasa na kanya ngona sala mo bingwele na temo nimpenda na temo ingwele boti esili na zango na tsanga na moto desiga e forme kwanga kwanga
Donc écoute na makasa. Donc ce écoute na makasa pour tchina moto. Et comme si au coin au bat bakoulia. Boya boy. Boato, hein? Donc, il y a une boîte na Zamba, si on a une boîte, on a une boîte pour arranger. Donc, katika pesa télévision, l'Équateur, l'Otala a découvert en haut. L'Otala a découvert en haut. Donc, on a déjà pourquoi? Pour comprendre, ils ont une image amateur, mais ils ont commis déjà beaucoup. Donc, ça qui nous était tiné comme il veut. Non, ici il était. Ici il était. Nenge penza esale maka bat baye barate. Donc maele oyo tangela kiango na classe toneni. Te bona tangela penza na classe te ezali bokoko na biso penza ya mboka na village na tai lokola ba papa ba papa ba banda ko sala biso pe sima ba papa yango na pe to komi ko sala. Siko bo sala ngona ba utiage nini? To sala ka e passe ezali e passe li machete ifo ezala. Et ça dépend à nini pas au nini Congo na ngo ba chocolat na carte ça. Ah si ko posa la boîte tout ti si la penda to mona nenge to mona na mai bazo luka na ngo za ko za combien de temps. Lokola oyo nenu na Zamba et ça dit 3 jours. Awa bo ce qui mo sala mo sus ces alité et ko sala 2 jours awa ekiti mai. Ah donc po si la awa nenge za bo po si la il faut 2 jours. 2 jours et ko si la nyosha te ekiti pe mai. Bon, outillage pendant na manda ko sala na ngona Zamba ezala ka epasu nembeli. Nde to komi siko na mboka apo siko ko ta propriété, nde sengi fona jua pendant iloko na ngwe ya bon.
Donc à partir là qu'on est nous timo la boîte na kati. Na ko timo la boîte na kati pour que tant moto azana na kati moyage au kapenje zate. Ah. Sikoyo neti utiage yo eza biomoko sali to somba ko somba nambo. Bon utiage yo eza penza ya ngai te eza ya baninga bo basale la kalokola nga na zangi nde na senge paraba. Ah. Ah, vraiment musala malam. Vraiment namoni awa penza moyen de transport ya koto ezaka boîte. Ezaka boîte. Donc à part boîte moyen de transport monsieur ezate. Eza penza te. Ah. Donc à part boîte mukebo ko sala pe boîte minene. Boîte minene to sala ka soki mutaza besoin nango to ko sa. Koneti boîte minene wana boye mutsoza na posa nango boko ko sala pe oteki. Eh to sala mo pe to teki ango. Ah. OK, merci to zongi la osima. Bongo tango bando kitana mai to kozalana to tala penda ndenge muta ko mata mutu banda ko luka tambo nango ebongo vraiment de to kopeso suba merci mingi. Merci papa. Katika Pesa TV. Katika Pesa service trader chef Katika Pesa ni tazi. Yes I. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Abonnez-vous. On a causé la actualité, théâtre, collaborateur, musique, n'a pas l'air pas. On y a qu'un zala, kobanga bangate, n'étazini mobimba, et si va valida. On y a qu'un zala, kobanga bangate, n'étazini mobimba, et si va valida. Pour un mariage na yo, n'est qu'un kobanga bangate, oh.